pas comme tazo kanisa bolamu. Azo kanisa délivrance. Azo kanisa sika piye sa lokota kiye. Chabele me mutola montaza yebe sika nzamba soye. Oyebe sika nzamba lokota kayo. Oyebe sika nzamba soa kayo. Bamusunza baso bango na fulu. Alongona bakata balu etabia libota. Azaki moto esengela kufa. Azaki condamné. Mais Yesu a telemaka. A sauvé yo nangai. C'est pourquoi tu as célébré Pâques. Mais abolingo na Yesu et pas Marie. Et tu dis qu'il y a ça au-delà. Et tu dis qu'il y a ça le sacrifice. Malasi atalo. Animé sacrifice yango. Apanza yango. Abwa kona makola Yesu Masia. Regarde ton église. Qu'est-ce que tu fais pour ton église? Qu'est-ce que tu fais pour ton serviteur? Ni nous sommes sala pour l'église na yo. Ni nous sommes sala pour la mosali na nzambe. Ni nous sommes sala contribution na ezali nini. Ni nous avons apporté l'église en colo. Ni nous avons apporté dans mon salle ensemble. Ni Micha bien-aimé. Aux autres, comme une reconnaissance. Il y a mon âme. Nous avons besoin de ça. Nous avons besoin de ça. Nous avons besoin de ça. Nous avons péché na bango chéri. Les sumo kwa kwa kotika tewe la taille le kola nzoto. Teya na yo matakita. Tomboma. Tomboma maboko likolo azate. Lisumu wana moke wana oya kangama nango wakwa kotika te yangwana batelaka yangwana bombaka sabele memwe lokwana moke wana oyo zobo ya kotosa na yango na ka tatala kokota pa ko détruire vina yo. Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous au nom de Jésus, c'est la servante de Dieu Biancando Mbassi, chantre de l'Éternel. Je vous invite de vous abonner sur notre chaîne Fête des disciples TV. Ici, c'est Jésus-Christ qui règne. Vraiment bien-aimé, vous ne serez jamais dessus. Il y a de belles missions, il y a de prédications, vraiment, oh et pour édifier biso. Vraiment, abonnez-vous et surtout, n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne rien rater. Que le Seigneur vous bénisse. Partagez aussi le lien. Abonnez-vous massivement. Que Dieu vous bénisse et merci. Amen. Amen. Tika nzamba lola apambola yo. Eza malamu koya libosa présence ensemble. David alobi na zane sengo tango balobi na kende na ndako na nzambe. Ayebaki epa nani azopusana. Ayebaki ndako alolenge nini yazopusana. Ndako ebongola kamakambo. Présence oto okena kolelo kozonga ne sengo. Et si osuki ozozonga na makasi ya sika yangabi na zana esengo. N'habite soki ope na tonga lelo zana esengo akozala na présence ensemble. N'habite soki ozana esengo ya kobengama to kozala na bomo parmi bato bazana bomo. Chabela me ezapene bele. Baki pe na posa bamo na tongo lokola yo nanga. Chabela me to sali au côté, to sali forte, mais pas sa grâce. Abete la nzambe maboko asali nanga ngolu. To sala bato na bomo. La solo nzamba zamalang. Tokani biso na biso, Seigneur merci. Na pambo li susu kombono parce que mon susu lokola ya zalité. Kumba mano mo santu na kokamo sepela kisu ko sanisa biso na présence na tongo na lelo. Po etezana makama malamo bongiseli biso nzamba lola. Merci parce que ngolo epe sameli basusu te biso to zwango. Yawe to komi na moment o nzamba lola tolingi to yoka yo. Olobi mota kobi kaka na kwanga te. Na maloba nyonso ekobima na monoko na yo. Pona kotesa ke maloba ne eza motuya. Maloba ne ezali fi. Maloba ne ezali sekwa. Maloba ne eza solution. Maloba ne eza makasi pona biso. Seigneur bénis ce temps. Yawe naza nani na tema liboso peuple na yo. Un simple instrument. Kanalo bongisaki na tongwa lelo. Nanza nango pambola peuple na yo. Nanza nango lobela libota non Seigneur. Na sengise mafuta na o Seigneur Dieu. Likolo nanga nsambe. Ngana kita yo mata. Ngana bunga yo letelema. Koloba na tia na libota na yo. Nguya nyonso kako botola. Na telemeli yango na kombo na Yesu. Papa na beli molimo mo santu. Yenda enseignant par excellence. Mo sungi na biso. Oya pesa kabiso makoki. Yako soso la pensée na yo. Yako soso le bano. Tiketa za la l'œuvre na mama oyo. Asunga biso. Poto soso le banayo. Au nom de Jésus, que notre Seigneur est sauveur, comme c'est l'homme, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus.
Amen. Ya solo nzambe aza malamu. Nzambe aza bolingo. To passer directement. To telemi po to tanga liloba na nzambe. To tangi na Jean 12 verset 1 à 12. Dans chapitre 12 verset 1 à 12. 6 jours avant la Pâque, Jésus arriva à Béthanie, où était Lazare qui avait ressuscité des morts. Là, on lui fit un souper. Marthe servait et Lazare était un de ceux qui se trouvaient à table avec lui. Marie, ayant pris une livre d'un parfum de nard pur, de grand prix, oignit les pieds de Jésus et elle lui essuya les pieds avec ses cheveux. Et la maison fut remplie de l'odeur du parfum. Un de ses disciples, Judas Iscariote, fils de Simon, celui qui devait le livrer, dit: pourquoi n'a-t-on pas vendu ces parfums 300 deniers pour les donner aux pauvres? Il disait cela non qu'il s'est mis en peine de pauvre, mais parce qu'il était voleur et que, tenant la bourse, il prenait ce qu'on y mettait. Mais Jésus dit: laisse-la garder ses parfums pour les jours de ma sépulture. Vous avez toujours les pauvres avec vous, mais vous ne m'avez pas toujours. Une grande multitude de Juifs apprit que Jésus était à Béthanie, et ils y vinrent, non pas seulement à cause de lui, mais pour aussi voir Lazare qu'il avait ressuscité des morts. Les principaux sacrificateurs délibérèrent de faire mourir aussi Lazare, parce que beaucoup de Juifs s'est retirés d'eux à cause de lui et croyaient en Jésus. Le lendemain, une foule nombreuse de gens venus à la fête, ayant entendu dire que Jésus se rendait à Jérusalem. Amen. Amen. Chabeleme na bandi to landi bitangi malam. Abazo le belabiso natina na Yesu Masia. Yesu oyo azalaki moninga ya Lazare. Yesu oyo azalaki kokende kotala libota oyo. Yesu oyo misone zaki likola libota oyo. Chabeleme to moni mazolo bake. 6 jours avant ya fête ya Pâques. Pendant talisake même Iberna Israël. Même le peuple juif, bazala ko célébrer Pâques, bazala ko se souvenir, ko kanisa, bon l'homme nzamba salé la bango, bazala ko se souvenir, ko kanisa, délivrance nzamba korda ki bango sous l'oppression ya Pharaon, sous l'esclavagisme à Pharaon. Wana tango moyena kata esclavagisme, mais zalaka na mokolo moko, zamba se souvenaka. Zamba tali pasi na bango, zamba kilo sambo la bango, zamba kitisi mawana ye, atelemisi mose, pe akangola ki bango. Alors tant baza ko célébrer Pâques, baza ko se souvenir, bazo kanisa la délivrance, bazo kasalo lenge ni zamba kangola ki bango. Alors on nga ba on kata esclavagisme en Égypte. Comme yon nga pele lo to célébrer ka Pâques to lobi amen. To kanisa ka oye so sala pona biso. To kanisa ka kufa pele se kwa na Yesu Masia. Yonanga toyebaki Yesu te. Yonanga na kata potopoto. Yonanga na kata masumu. Mezaka na mokolo moko. Moto moko atelemaki Yesu Masia. Aboye ki yonanga to kufa. Aboye ki to demere dans le mal. Mandima ki akufa. Ase kwa ponanga to zabo moe. Yango to celebraka Pâques. Do Pâques mtazo kanisa bolamu. Azo kanisa délivrance. Azo kanisa sika piye sa lokota kiye. Chabele me mutola montaza yebe sika nzamba zwaye. Oibe sika nzamba lokota kayo. Oibe sika nzamba zwa kayo. Bamusunza bazwa bango na fulu. Alongola bakata balu etablia libota. Azaki moto esengela kufa. Azaki condamné. Mais Yesu atelemaka. Asova yo nangai. C'est pourquoi tu as célébré Pâques. C'est pourquoi tu as célébré Pâques. Tu as célébré kufa. Pelise kwa Yesu Masia. Onangole le pesabiso elonga. Onangole le tokoma bana na nsambe. Onangole le tozobeta tolo. Toza fier. Pour te dire que ça ne lombe moka kufa ponanga. Le tobeta katolo. Que je suis libre. Parce que mon tomoka futa katalo.
afuta pako, afuta nyongo pour le longa na tozala libre. Yango mwana ensemble kanisaka o Yesu asala pona yo. Se souvena kesika Yesu alokota yo. Banzaka soki Yesu te ndalelo na zawapi. Mais motoboka mona katala kabi non akokufa te. Non boko simba yete. Non boko zwa yete. Ya lobili sumuni na salaki. Nyongo ni na swaki afuti nyongo astimbe na loboko akatisi ngambo. Lelo benga mi mwana ensemble et nous sommes appelés un peuple béni, un peuple mis à part. C'est ça. J'ai bien tozomo na Yesu Masia. Nandako ya Lazare. Lazare azofa na Betani. Na vilo babengi Betani. Tozoma Lazare azaki ye mon côté. Azaki na ba sœur ne mi balé. Mais mon colonel so azaki invité. Ya kwa kolia na ndako na bango. Yesu azaki invité na ndako a Lazare. Wana sima mikolo muke Lazare utaki kosekwa. Lazare akufaki. Yesu asekwisiye. Eleka mikolo muke babengisi Yesu na ndako na bango. Cha bien-aimé, tout le monde a zaki na bande konemi bale Marthe et Marie. Mais je m'étends tozota la histoire oyo. Tozo moneza na deux services. We zaki na katsa ndako oyo. Tozo moneza ki na Marthe. Marthe azaki wazaki beaucoup. Komi kaba. Na makambo eza domestique. Kolamba. Ko s'occuper. Yazaki soki mo paye na ndako. Marthe azaki wana toujours prête. Pona ko yamba. Pona ko lamba. Peut mo paye kende pamba te. Faut lukasa la quelque chose. Pour mo paye wana lia. Mais bango mi beba zaki mutomtaki na mosana zala ko sala. Mutomtaki na spécialité na ye. Alors service à Marthe ezalaki k'occuper invité nyonso. To mo paye nyonso anda ko ya ko visiter bango. Tozomona Marthe. Pardon, tozomona Marie. Alors service à Marie ezalaki. Marie azalaki beaucoup plus devant les pieds de Jésus. Parce que tant où Yesu aye, Marthe le fait que kamoni Yesu aye, mbango akimi na cuisine pour na ko préparer ya kolia. Mais Marie tant où moni Yesu aye directement na sama kola Yesu. Aye ko fanda pour na ko yoka. Aye ko fanda parce qu'azalaki une adoratrice. Alingaki makambo ensemble. Alingaki nsambe mingi. Elle se donnait beaucoup plus les choses d'en haut que luka ko yeba. Ni ne sengeli pona ye. Ni ne sengeli pour motabika. Ni ne sengeli pour motakota lola. Chabele mais je ne sais pas. Quand vous yaka église, oyaka na motivation nini. La fois passée na terre qui peut na lobela qui a si j'ai reconnaissance que la foule banda kolanda Jésus. Mais bango ne se baki na motivation te. Motivation mon côté plutôt. Mon soir ya pas bika. Mon soir ya pas za guérison. Mon soir ya pas za délivrer. Mais mon soir ya pour abika. Pour le salut. Alors bazoa pour ça na deux motivations. Ah peut tozomona baki na deux services. Marthe anda ko s'occuper na domestique. Mais Marie, elle était toujours au pied de Jésus. Na sama kola Yesu Masia. Na bandi eza na histoire pas Marie na Marthe. Yesu la raye. Marthe ki ba na cuisine. Abandi ko sala sala. Marie ka na sama kola Yesu. Marthe yabi Yesu. Ozomona Marie te. Atiki kanga moko. Na sala mosala. Nga moko na lamba. Na pelisa moto. Otiki afandi ka ozota le Yesu azoloba lubini Marthe Marthe. Pour nous a commis tout misama na makambo ebele. Asali bopa. Marie a poni eloko malam. Chabeleme yotango yaka oyaka lolenge nini. Tango kana présence ensemble oyaka na motivation nini. Parce que biso tozana wesika tozana motivation mon côté. Tozana biti mon côté to église. Yozoma mususu te na bile peu importance quoi na présence ensemble ta fandi na ye. Parce que monique ko église. Donc le lundi dimanche faut na sukola bilamba langa. Non le lundi dimanche na ça na rendez-vous mo na 9h. Asali choix. A préférer qu'il y ait rendez-vous qu'à l'église. A préférer qu'il y ait sukola bilamba qu'à l'église. Motivation na yango wana. Mais yo tango ye awa. Oye pona nini? Oye ko sala nini? Motivation na eza nini?
etindi ki oya na église. Mususu akoya eka église po ba mona eka yaki. Mususu akoya église poka tala makambo ne koleka na église. Ki te koleka ndenge nini? Ba kote ya ndenge nini? Mususu eka na église aka kosambela poka kazo makambo azomona ezoleka na église amike mikake ko bisa libanda. Omoni ku na église na biso kuna. Omoni ku na église pasteur ataki lokolo boy. Pasteur alobaki boy. Serbo azongisaki boye. Ye bitina ko église yango wana. Azoka poso makambo amike mike amemake nango libanda. Aka kotala ka ba défaut, berero esalia wa yango nde pona ye sujet po mema libanda, masako ya pona ko sambela te. Matoto mona Marie, tanga moni Jésus a profité na occasion. Ebike non, yango po azolo bato zangolu na nsambe na pamba te. Marie a profité qui a saisi cette opportunité à yana sama kola Yesu Masia pona koyoka. Chabel meto moni Marie tanga moni Yesu Masia ye azu vase ya parfum oya metuya oya talo Chabel mebi baza koloba apasoli yango asopi yango na makola Yesu Masia. Pe asi suki na moto abandi ko pakola makola Yesu Masia. Na moma nanda kuno sokomi na sola malasi. Cher bien-aimé, tozo mona Marie alingaki tellement Jésus. Bolingo na Yesu fanda ki na motema Marie. Marie atali onyo so Yesu asali na libota na ye. Ne kone Lazare akufaki. Bango bana basi ye komona mobali. Tebebele na sena moyi. Misuba lo baka biso saka na moya mbali moko likonza libota. Babota biso basi wana koma chef de famille na biso. Ba koma ko considérer ye. Ataza leki. Mais sokaza kati na basi. Ba yaya ba ko considérer comme chef. Baby ke likonzi na bango ye wana. Eya butu moyi akotele malokola yaya pona kolobela bango. Eya butu moyi akotele mapona ko défendre bango. Cher bien-aimé, comme parenthèse, na sota la histoire à Jephthé. Jephthé azalaki mwana abotamaki na mwasi mosusu. Mais na kata libota wana akina bande comme sou bazalaka basi. Alors ba rejetaki ye. Ba bwakaki ye. Mais cher bien-aimé, esika kendaki bi beza koloba comme guerrier. Moto bitumba elobe mobali. Mais tout le monde l'herbe yaki, les problèmes yaki, bana basa basa souvenir, babi non, to lukande ko na biso mobali, to lukaye, po ya zali sungi na biso, yena koko défendre cause na biso, yena koko telema po na biso, même maloko la Martina Marie, Lazare akufi, désespoir total, tozaka na mwana mobali moko, tozaka na ye moko, nazako épargner na makamusus. Tout le monde qui balé qui. Mais Yesu a sekusaki Lazare. Marie la raya talinyo sowana. Atali bola moi Jésus. Tellement azala koninga Yesu na motema ne mobimba. Tellement azala komona bola mwana a compara ki yango. Amona moto mosuta kokosa bola na libota na ye soki Yesu te. Atali Yesu amemaki na famille na ye. Moto mosuta koko memangote mais c'est Jésus. Nda memaki yango na libota. Ndeko babungi saki. Mais Yesu tanga yaki oto bengi lisekwa asala ke Lazare akufi et asekwa ki. Alors bolingwana Maria sala ki nango vers Jésus. Maria ke au-delà bola mwetini ki au-delà ya kopé sa parfait ya chair ya motuya. Ba commentateur biblique qui passe musu balobe abi eza lokola économie ya motazo sala ya une année valeur à parfait wana. Économie mutao sala ma bombi yango na parfait mais mokolo wana apasoli yango asopi yango cher bien-aimé asali sacrifice atalaki même valeur à parfait wana te matalaki bolamu o Yesu asali atalaki bolingo o asaki nango na Jésus yango etindikaki ye apasola parfait wana apesa loka valeur eloka motuya na kopanzango na sama kola Yesu Masia. Chabel me lokola bran.
Wazaleka na mwana moko fils unique Isaac. Mais tant que Yesu asengi alobi pesanga mwana na Isaac. Aïsita quitté. Aïsita quitté cher bien-aimé. Tellement Abraham aimait Dieu. Alinga ki nzambe minga ki prêt ya ko sacrifier mes mwana na ye. Azaki prêt ya ko pesa loko motuya. Oyo eza na valeur na miso na ye. Mais lokola nzambe nda sengaki. Azalaki prêt ya ko pesa. Pendima ki ko pesa. Amemi Isaac tine tumbelo pour ko sacrifier ye. Alors bolingo wana ou Abraham a manifesté que pas nzambe. Yango esala ke Yesu abotami na ligne ma ya Abraham. Fils unique a une nzela na ye. Cher bien-aimé, Marie, parfait ça qui donne régénéré. Généré, pardon. Donc, Azaki a manifesté qui expression ya bolingo. Peut remerciement na ye à l'égard de Jésus. Pour na onyoso, Yesu asala qui n'a de connaît Lazare. Cher bien-aimé, je ne sais pas. Yo sa awa. Nebite soza après à kopesa et no kamotu ya soki nzamba sengi. Abraham du moins nzamba ba ki pesa. Pesa nga mwana na yo elkinda. Pesa nga fils unique Isaac. Mais Anna Marie nzamba senga kité. Dieu moko Marie na bolingo. Atala bi non. Parfait malgré ça atalo. Maintenant oyo ça sali à comparer à bien ça rien. Et ça rien. Boni bazoko ka kopesa lo ka malamu pa nzambe. Boni baso ko parvenir ko peselo ka motuya et pas nzambe. Boni baso za la reconnaissant dans bolamo nzamba so salela bango. Boni baso so ngakolo bana nzambe merci no fona na maboko. Nzambe merci na po salela ngeloko boy. Nzambe merci parce ko pesa kingeloko boy. Mais Marie azelo ko atalo ya motuya ya valeur na miso bato. Ya valeur mais Marie atali wana te. Animi sacrifice wana ko pesa. Cher bien-aimé, est-ce que vous pensez que le Kamotu est pas ensemble? Est-ce que vous avez compris à couper ça? Attends, Michou Bazatan Zamba Lobby. Attends, message qui dit Zamba Lobby ne pèse le Koboye. Mais ça passe dans le bateau pour couper ce Kamotu. Et bien, le babi kan Zambe Pesanga, Zambe Kabelanga, Zambe Sunganga, Zambe Salisanga. Maintenant, nous avons Koloba. Pesanga loko boy sala boy ponanga esika de bato basukaka comme le kola riche aye pa Yesu Yesu abi po motakota bokonzi na ye esika le motabongwana esika le motazalolenge boy songolo pakala aye pa Yesu abi senge na sala nini pona kota bokonza likolo Yesu abi linga moninga na lingaka sala bona salaka zongisa bona zongisaka nyonso Yesu alobi ya sala kango ya to saka abi Seigneur mi be ko so bi na to saka yango metala point Yesu ko toucher lobi zobo mengo na yo pesa na babola esi que toucher ki motema na ye bibeza koloba atelemi ayoki mawalembi pe baluki akei akoki ko parvenir même pas ko pesa eloko eza matériel o ko beba nango lobi o ko sila nango lobi mazaki prêter mais nyonso saloba ka bi nyonso na to saka mi be ko nyonso na to saka. Mais celui qui a besoin de pas babola, c'est ça le problème. Et bien les bazan nzambe pesanga. Nzambe salaboy, nzambe sunga nzambe pe lokola nzambe la bonzambe na so sunga so pesa. Mais tant nzamba dobi salaboy. Pesa boy, et si que ça a problème na biso ba na nzambe ya wana. Et bien tous na difficulté, ya ko pesa moto e pa nzambe. Et ça bien toi na pas difficulté, ya ko soutenir mo sala nzambe. Tous ont des difficultés, il y a qu'on soutenir Bassaï dans Zambé. Tous ont des difficultés, qu'on peut ça. Et là, comme tu es pas dans Zambé, il y a un bel tous même abilo ko zangatina. Oye bukana. Yes, abi boni mani ko benanga papa. Pourquoi m'appelez-vous père? On se rend bozo sala makambo ezadinete. Bozo za madame ya mafuta. Ngai bozo yela ngai. Oye bukana. Oye zanga valeur. Oye zangatina. Yango de bozo mama bozo pesanga abezo nyama wana oya bukana lokolo kene ko pesa na gouverneur na yo soki akozwango tozo ya ko pesa nzambe biloko ezanga tina biloko ezanga valeur mais aussi no tana kati na biso ya motu ezali Yesu azo pesa vie que nous avons
eza don de l'éternel. Bon moyo zanango cher bien-aimé. Salut aux zanango lelo. Ozaki moto pamba. Motabika kufa lobi. Mais Yesu aya kangolio. Yesu apeso valeur. Alongole na sopresso boyini. Alongole na sabo tutusha bien-aimé. Lelo bengami mwana na ye a valoriser yo. Apeso tie na miso bato. So bato batel babi non. Mon sero yo soki nzambe te. Te nzambe ka ifala sa makamba boy. Ye ka nzambe. Na ye baki ye. Ah te nzamba za malam. Je ben tout ça. Maman na mutazwa lelo ko sanga tina ko pese pa nzambe. Pa pesa nzambe lo ka somo na go passe. Mais tozomona Marie andimaki ko pesa eloko a valeur. Eloko simba ka motema Yesu. Chebele melinga ka pesa ke eloko yo eso toucher motema nzambe. Parce que nzamba yebi yo malamu. Ebi position de vie na yo. Ebi bozu na yo. Okwana mi sabato pesi bien. Bamoni ko pesi. Bamoni ko sungi. Zéro. Parce que zo na niveau wana te. Mais abolingo na Yesu et pas Marie. Et tindi ki apesa au-delà. Et tindi ka sala sacrifice. Malasi ya talo. Animé sacrifice yango. Apanza yango. Abwa kona makola Yesu Masia. Regarde ton église. Qu'est-ce que tu fais pour ton église? Qu'est-ce que tu fais pour ton serviteur? Ni nozo sala pour l'église na yo. Ni nozo sala pour la mosali na nzambe. Ni nozo sala contribution na ezali nini. Ni nozo apporter l'église en colo. Ni nozo apporter na mosali na nzambe. Ni cha bien-aimé. Ozo sala comme une reconnaissance ya bolam. Na otoza kozwa na samba ko na mosali na nzambe. Na boyebe otoza kozwa. Na bénéfice otozo bénéficier l'église. Na retour ozo sala nini. Ozo pesa nini. Mais Marie atalaki remerciement na ye. Na Yesu asali na libota na ye. Asekwisi ndeko na yabi non. Na selo ka kopesa te apeso de la. Tanwa ya pasoli malasi. Na makola Yesu Masia. Jida na ramoni yango. Alobi. Oh pona nini. Ya pasoli malasi wana. Malasi wana ifale. Toteka yango. Poto sunga babola. Oh le cœur de l'homme. Motema ya moto. Kaka nzambe la yebaka. Motema ya moto. Chabele me batela ka motema noko le kanyonso. Parce que notre Dieu sont les cœurs et les reins. Motema ya moto. Jida tanga zola babongo chabele me. Alors bi poko te poisa na souci ba pauvre. Non. Non. Alors, bon, parce que c'est lui qui détenait la caisse. Il y a l'église. Il y a aussi ma caisse. Parce que Zalaki Moïbi, cher bien-aimé. Azako contrôlé. Nous sommes contrôlés qu'à la caisse. Tant que ça, Jida Zako Luka intérêt na yé. Pour que ceux qui vasent wana, ceux qui malades sur la bateki, batembo on a caisse, qu'est-ce que vimba. Comme il était voleur, à quoi il y a pour l'intérêt naïe. Ande ko luka, pas à qui la soucia babolate. Cher bien-aimé, volonté ensemble, exalité, que moto abunga. Volonté ensemble, exalité, que moto kufana masumu naïe. Mais tozo mona awa, Nzambe a force à kamotote. Nzamba foksaka motote po motasa la choix motasa la ka choix na ye mais nzamba ya kakaka ko influencer choix moto wana pour na ko convaincre ye pe pour toi na sala choix malam mais likamba choix etala ka moto ye moko ya kwa ka tout simplement ko influencer choix na yo pour convaincre yo na mabe et to lo na mabe mais likamba choix etikali yo moko preuve on te ote asang malam. Le banzambe sote yama, mais batius baso di mangote. Sans malama sote yama, boni baso yambango, boni pe baso bois kisango. Et na batu baso yamba, baso ni make non c'est vrai. La parole de Dieu est la vie. Le bananza mené ça solo, le bananza mené ça bomoy. Mais ça peut la bato mosusu, baso rejeté na bango, malgré que c'est pour monnaie, malgré côté ya, mais on soit place à mitema na bangote, pour saline choix. Abo ine ko yoka. Pour l'accès likamba choix. Zamba ya kakaka ko sunga moto ko convaincre ye na choix zo sala. Alors Jida azalaki moyibi.
Yene mtanda ko simba kesi. Azalaki na souci, cher bien-aimé, ya babola te. Azalaki na souci, ya ko sanga te. Mazalaki moto yo atonda makina soif ya mbongo. Posa ya mbongo etonda kina motema jida. Posa ya kozwa mbongo. Yangana toujours occasion de se commonana. Pombo kosa na caisse, il était là. Akobibisa maele nyonso. Pona nina panzi yango, pona sopi yango, il fallait toteka yango, to sunga babola non. Azala ki soif ya mbongo etonda kina motema na ye. Cher bien-aimé, tika nzamba lola sunga yo. Kolinga mbongo, yango zotindika batebele lolo na mabe, amour de l'argent. Bolingo ya mbongo, bolingo ya mbongo, etonda ki kata motema jida. Etonda ki kata motema na ye. Yangwana nyonso andako lukaka pour intérêt na ye, amour de l'argent. Lelo tozomona likola bolingo ya mbongo ebele bateki mabota. Likola bolingo ya mbongo ebele bateki bana. Andimina ke koza mbongo akisi panganga. Andimi pa sacrifier na ye bana na ye. A sacrifier libota na ye pona mbongo, amour de l'argent. O ezali siziba to racine à tous les mots. Si ma vie n'a pas vie ma Nigeria, batomo bazu mbongo, mbongo ebele. Bakenda ko lukanda kanganga bazaki misato. Ba pesi bango de la 10 ans. Ya bozo ba pesa ki bango. Tellement folie mbongo esalaki. Bazo sepela, bazo somani tuka, bazo sala bani ko sala. Moko aye komi na bozo kezo mama ne na village aye na ye. Mama bi komi na mbongo ebele bombongo ngo ziwapi. Oh mama tala kaka, na kitaki na kina Lagos. Maene classe na tanga kina ba pensanga na musala moko boye. Mama na tema sakina molimo na nzamba sambela kamingi. Azo boya. De molimo na nzamba zo convaincre etala tarabilamba mo anazo sombela ye. Na shamba la kafini kakali puta na ye. Alors ba sepela kina mbongo ba sepela kina ngo. Ba zongi nganga bi na pesa ki bino 10 ans. Na sengi bino le côté. Mais na 10 ans koki. Et comme ce temps na ngai na senga oyo ngana sana ngo bien sûr pas na bi. Bakomi kotana do eba kite 10 ans bo sepela kite bozu na toucha ki binote abi yo ko pesa nga mama na yo yo ko pesa nga mwasi ona bana mibale tongo moko kotana mwasi okanda ke na kotika bana école akoke na kozonga lisusu te yo ko pesa nga mama na yo ko sala boye chabeneme pona bolingo ya mbongo moto aza prêt ya ko pesa ali ko pesa pona bolingo ya mbongo moto aza prêt ya ko sacrifier même libota na ye amour de l'argent yango zoboma batebele chebele metika nkola sunga yo yo motema etonda na posa mbongo etonda na motema ekomi kotindi kola makambo mabe posa mbongo etondi na motema lelo ebele bakomi kosala mabe bakomi komene vie ezopela nzambe lokumu te mpona mbongo. Pona mbongo cher bien-aimé. Koluka mbongo na facilité te cher bien-aimé. Bible ça koloba le précieux trésor de l'homme c'est l'activité. Sala na motoki na yo. Linga lia na motoki na yo. Luka na motoki na yo. Zamba zawana. Abi précieux l'homme le trésor précieux l'homme de ya moto ça activité. Sala ko zwa mbongo. Amour de l'argent et tonaki na motema shida. Nous sommes ko luka intérêt na ye. Ebele basibi bakisi. Bolingwa mbongo influencer ba vie na bango. Bolingwa mbongo elongoli bango na présence ensemble. Bolingwa na mbongo elongoli crainte ensemble na ba vie na bango. Pani motema tondi na posa ya mbongo. Posa ya mbongo. Chebele metomoni awa. Jida azalaki contre Jésus. Parce que ton mbongo ezokota na caisse. Ezaki posa la musala na nzambe. Azaki contre Jésus. Azaki contre le ministère à Jésus. Et il était aussi jaloux de Jésus. Jaloux na Yesu. Parce que tant que tu as ça pour l'avancement du ministère. Parce que tu as Yesu à sala. Mais je dis comme Azaki motema mabé. Azaki contre le ministère à Jésus. Azaki jaloux na musala Yesu ande ko sala. Comme beaucoup de cas, ka batebele pelelo sabongo.
et bien les péchés à bien-aimé, baza jaloux na basala ensemble. Baza jaloux na onzamba zo pesa bande comme sus. Jaloux na esengwa baninga. Jaloux na élévation baninga. Jaloux na bénédiction baninga. Amoni moninga pambami, moteme baby. Moteme toni na koina. Otozomona histoire ya Abel na Caïn. Zambe asepeli na mbeka ya Abel. Mais kayo ki motema mabe asepelite jalousie toni na motema na ye. Yesu pa ye aibisabi Caïn keba. Satana mabe telemi liboso na yo. Mais telema sanini longa yango. Jalousie na mitema bato lelo. Et tozomona basala nzambe ebele basa kokufa cause ya jalousie. Ebele basa nzambe lelo basa empoisonna cause ba jalousie. Omona ka ba proche na ye. Baninga chabele merci kanzamba benko na ministère au salakate. Et si kanzamba lokota yo salate. Parcours na yo salate. E komi ngonga nzamba tombola. E komi ngonga nzamba pambola. Yo moteme kufi. Oyebe sika banana nzambe. Oyebe sika nzamba lokota ye. Oyebi ba temps difficile à l'école nzambe oyo. Oyebi ba risque à vie. Oye risque na nzambe oyo. Metango rekoki nzamba sa ila ye. Beta maboko. Kumi sans nzambe. Moko na jalousie tondi. Pona ni kaka ye. Mais le panier sur qui encore? Et comme ngonga na etika sepela. Et comme ngonga na etika nzamba pambola ye. La grâce de Dieu là, il fait grâce à qui il fait. A salengola ko pambola pa ko tombola ye. Ya yo jalousie ya nini? Ya motema maba nini? So babia memayo ale kiso na nzela ya le katam so kokokate. A memayo azong so na ba risque ale kanango okokokate. Peut-être okoki mokotika mais ye andire yango. Andimina nzambe wana e ya buto ya na moy kolona zana elongo. Zamba kanisi bolamu wana. Akanisi souffrance wana atelema bitika na tombola. Tika na pambola ya yo pasa motema ya nini? Jalousie le zo boma. Et bien, le bas continue à s'amabler à cause de la jalousie. Et bien, le bas vient bébé à cause de la jalousie. Cher bien-aimé, si quand Zambalo la sunga motema na yo, si quand Zambalo la skango la yo, boya jalousie na motema na yo, et comme même là li tombate, et comme même là bola mouté, c'est pelata on Zambazo sa elandeko. Et zango ngana ye, yo c'est la pétango na yo, mais tozomona Jida. Azalaki jaloux na ministère à Jésus tant azomona parfois taloboy so bateke ko zambonge belé parfois talobo pona nika na makolo na ye jalousie na motema mutu musa zo tambola se boma ekala akufa ta kokufa azela bozwa to kotala so kokena ngo wapi azela libala natala kosuka na nzela azela ko lukolo ba manière nyoso pona ko luka succès pona ni motema jalousie etondi lelo na bana ensemble jalousie etondi na bana ensemble même moto so ko kamba yo jalousie tina pasteur azo kamba yo jalousie tina ba kambio ba so kamba yo jalousie tina ndeko na yo moko jalousie poanika ya pambwami poani ya saliboy poani ya komiboy poani ngate poani ka ye chabeleme luko yeba ni na sali pa komo akomi tuna tako tuna yepe luko yeba nini yazo tosa nzambe yazo banga nzambe ba principe nzamba so tosa poani te nzamba pambola ye tango ya pambola motema ne peli pendant que toi tu n'obéis pas au tosa katona nzamba zoloba. Donc, on fait une copesate. Personne ne me copesate. Personne ne me copesate. Soutenir mon sans ami ko soutenir. Mais il y a un autre ça, ba principe wana. Non, faut na pesa pour na pambwama. Non, faut na sala bo pon zamba pambolanga. Non, faut na sala bo pon zamba tombolanga. Boto sina sali ke nzamba sanini atombola pambola ye. Yo moteme kufi. Jalousie. Soko zana motema bonde konanga lelela nzamba kangola yo. Sokoza motema chaque fois kaka motema pelaka tango moni ndeko na pambwami motema pelaka to moni nzamba sa ndeko bobola chabele mesenga nzambe lelela nzambe bondela salo sambo nzamba lola kangola yo ayokela o mawa parce que comme memela yo litombate empoisonnement assassinat tuerie les à cause de la jalousie. Ndenge dernièrement lobi tozaki jaili je crois bien bera
Ameka ko soufflenge le komoko. Oh, paraît-il musicien chrétien moko abiso pawa. Paraît-il batia ke poison yena mwasi na bana. Chabe ba poison ne uta musika te. Ezaka zinga bato baza pembe. Pour renard o aravisaka vigne. Ezaka mwa nyama moka muke. Mais soka continue la vigne abebisaka nyonso. Yangoche bien-aimé, yo zana makola moto songolo pakala. Moto nzamba tomboli. Asali ko zana samba kolona ye, batela ka motema na yo. Batela ka motema na yo ko tali jalousie. Senga ka nzamba lola batela motema na yo. Elo kwa so beni komata na motema na buka mabolongo. Belela mana nzambe kitali kolona yo. Parce que comme melo litombate. Amen. Et comme melo litombate. Koluka ko kitsafia moto. Makila moto. Eza na maboko na mesali kama jalousie. Judas zaki jaloux na ministère à Jésus. Azaki jaloux na on est sanda ko sala. Cha bien-aimé, boya eloko wana. Batela motema na yo. Yaka sambela na ndenga solo. Yaka lukaka nzambe, koyato lukaka misuno pai pai. Otalaka talaka. Oh esali bo pona nini? Poni ba pesiye, poni ba sungiye, poni ba saliboe. Mais ba sala te pona nini? Pas sala te pona nini? Aso mérité. Et nous sommes dans mérité. À mériter, cher bien-aimé. Et ça si je n'ai pas c'est comme ta mérité. À cause de la faiblesse wana, oh Judas salaki nango, voleur, motema mabe, jaloux na Jésus. Yango esala ke Satan a profité à kota na vie na ya utilisé. Tango za na biloko wana na motema na yo. Oza biloko na vie na yo, motema mabe, jalousie fa na motema na yo. Cher bien-aimé, olingo lingate. Porte d'entrée ezali au Satan a kozwa accès à vie na yo. Pour utiliser yo. À travers faiblesse au Judas Akinango. Et c'est là que Satan, et c'est le pardon diable, a kota attaqué Judas pour na kosala au Judas salaki par suite. Et puis ça qui accès na vie à Judas. Et puis ça qui est nzela à kota. Cher bien-aimé, Bible zakoloba résister et il fuira loin de vous. Telemela ya kokima mosika na yo. Tomba penser ma beba ni kotambola yo na moto pour l'église na yo. Pour na ndeko na yo, pour na pasteur na yo, keba comprendre que l'ennemi n'a utilisé yo. Keba comprendre que Satan a tellement déjà ne kuke na yo, alinga utiliser yo, alinga bebisa yo, asalela yo, pas détruire projet onzamba zalango kati na yo. Alinga zo accès, faiblesse wana, wezaki kati na Judas, yango pesa ki Satan accès. Yango pesa ki diable, c'est là à kota pour à détruire, à kota pour abébi sa destinée na ye, à kota abébi sa ba projet nzamba zaki nango likolo na ye. Ndenge pe le belé ba commétisé par l'ennemi. Au moins mon dimanga pasteur na ye. Mon dimanga tonga pasteur na ye. Mon dimanga tonga muninga na ye musa basambela kana ye. Azo tonga frère na ye, azo tonga sœur na ye, azo tonga pasteur na ye. Cher bien-aimé, ce qu'on a la biloko à comprendre déjà que tu es utilisé par l'ennemi. Tant yo mwana ensemble, offandi, ensuite tant, ya kotonga ka pasteur na yo, ya kotonga ka bato ba okamba yo. Cher bien-aimé, comprends directement, ce n'est pas toi. Na quand tu as déjà esprit mauvais et c'est joué sika, les autres ni kosa lo so sala. Bate la motema non ko le kanyos. Faiblesse au Judas akinango. Yo mono kali sumu muke likamuka kamuke yango wana ememi mabe et pas Judas. Yango wana ememi makama mabe et pas Judas. Yango esali que Judas trahir Jésus. Yango esali que Judas teka Jésus. Yango esali que Judas abosana bolingo azalaki nango. Amour de l'argent et tindi Judas longoli na kati bolingo. Et longoli na kati comité wana. Et longoli na kati ministère à Jésus. Et teye pembeni amour de l'argent. Motema mabe ki mo yibi wazala ki na yango. Tikate na vina yo. To bazo bana longwa na yo kwana mabe. Bazo sunga yo
ete mongona zo accepter na vie na yo yango tango yoki nzamba bike tikelo kwa na tika soki le kwa nzamba zo pekisa soki nzamba boyi ndeko nga tika so nzamba biko yibeza mabetika koyiba lokuteza mabetika lokuta kobomeza mabetika tanga zo batika po nini aboyi satana azwa accès na vie na yo parce que tango kangami na vie ki motema mabe okangami na motema jalousie olingo ligate diable azana accès na vie na yo pendant que nzambe azana ba projet malamu pona yo azana mabongisa malamu pona yo azoba je connais les projets que j'ai formés sont des projets de bonheur et non de malheur. Maintenant yozo kangama na mabe tango zo nga koto so nzamba zo lobate tango yozo kabona te na mabe olingo ligate satana komemona ba projet mabe azui accès na vie na yo ako détruire vie na yo ako seso makambo ezo pesa nzambe lokumu te yango wana cha beneme tango bongo li motema yebaka ko gérer ba faiblesse na yo yeba ko gérer soko bi ke ozaka faible leloko wana tama bolongo na se bondela nsamba kango na yo so bi ke moyibo kwa kotika ngote cha beneme tama kolona se lukelongi na nsambe nzamba kango la yo o emi suma se lokola kolo mobikisi lelo appelé loin de Dieu choisi par Dieu mais la faiblesse nous anini gérer faiblesse na yo webi kozaka faible leloko wana mais nsamba zali azana makoka kolongisa yo Yesu azali azana makoka kokango na faiblesse wana atomoni jida ndeko yoka na ye mais aboyaki ko changer ndenge pe lelo mingi bana nzambe tozoya bazala ma ba péché na bango chéri lisumu moko kwa kotika te we lata ilokola nzoto teya na yo matakita tombola maboko likolo azate lisumu wana moke wana oya kangama nango wakwa kotika te yango na batelaka yango na bombaka shabele memwe loko wana moke wana oyo zobo ya kotosa na yango wana ka satana kokota pa ko détruire vie na yo ako détruire vie na yo mabo minimisaka o mona ngeza ngo passable eza laisser passer pour na yo moyen de vivre na yo moyen accès na yo na ba place mususu shabele mais c'est bien mais même quand le sou mwana moke yango ne satana ndazu accès na vie na yo na moment na ba que ce n'est pas Dieu qui contrôle ta vie mais c'est l'ennemi qui contrôle ta vie poso ezaki bongote Yesu anga utinzi kabisa to kabwana mabete lisumu wana kaka ngo c'est que nani Judas a trahi Jésus na parlé na ba verset musu ezana Actes 1 verset 25 tomoni suka Judas salaki nini akene komi boma yemoko keba cha belemela lisumu keba na jalousie keba na kimotema mabe longwana mabe pe monguna zo accès na vie na yote parce que Yesu Masia esi afuta nyongo azala makoka kokango la yo azala makoka kolongolo mabe soki au moins Judas abanda koyoko esanda koloba atosa peut-être ngo za la moto satana utilisa kité mais l'os est utilisé par l'ennemi moté metonda mabe moté metonda mabe moté metoni na koyina moté metoni na jalousie gérer faiblesse na yo tango libosa présence en Nzambe mikiti saka yebi saka Nzambe ba faiblesse na yo yebi saka Nzambe makambo kwa kotika te lelela kango Nzambe azala makoka kokango la yo azala makoka kopeso kimia nesika ozala moto satana kozana accès na vie na yo pour la ko détruire vie na yo à cause de péché wana moke ezo kangolo mapamboli lolenge ni Nzamba ko salela yo lolenge ni Nzamba ko pambola yo quand tu vis dans le péché lisumu wana komisanga moninga oninga kotika ngote okangamba nango ata bazoteya oliko yokate obibeza koloba si vous attendez ma voix soko boki mongongo nanga kokanga motema te soki mongongo ezoganga etende kotika eloko wana kokanga motema te débarrasse de toi yango na yango Nzambe ba kosalela tolobi amen tolobi amen tobeteli Nzambe maboko
le bienvenu sur votre chaîne chrétienne. Faites des disciples TV, c'est Jésus-Christ qui règne. Une chaîne qui vous propose un large panel d'émissions gospel, telles que Jésus-Christ qui règne, Gospel École Adoration, Sur la montagne des disciples, 1 heure avec le Saint-Esprit et l'École des disciples. Faites des disciples TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne, qui est aussi votre chaîne. Faites des disciples TV. Partagez nos programmes, Témoignages. les enseignements, nos prières. Faites des disciples TV. N'hésitez pas à vous connecter. Une seule adresse, un seul lieu de rencontre. Faites des disciples TV. C'est Jésus-Christ qui règne.